Salut, chers internautes. Devant vous, c'est la porte à grâce, la soldate. Lelo nazanga mona plateau te na analyse lelo na invité na nga. Hein, avant bo mon invité na nga na profiter ko pesa na mbote na nga na équipe nyonso ya GSM Production. Là, je vois mon patron, mon boss, Georges Chumba. Et si kazam na PC ba mbote bien ba 15 minutes de silence pour lui parce que c'est mon papa moi quoi labi. Il y a pas à dire. Oh. Na pesi mbote na nga lisusu na princesse la belle balobi masolo love toujours. Na pesi lisusu mbote na nga na Roby Visor Aigle, babi Aigle toujours. Napesi lisusu mbote na nga na Gali Garver, babi le 31 biso tout na tata Raphaël toya mpena mobondo ka nde balobaka toya ebele. Donc lelo na analyse ya lelo, donc na présente invité na nga ayebani astar monene na makasi. Donc ya bomona déjà face na ye, bato nyonso bayebi esika non oyo azali. Donc na présente ete ye moko kose présente, ayebisa bino oyo nani azali. Donc mpo tocontinue masolo, tobeta pembe na makambo ya lelo nde ekendele. Donc toye na masolo kaka ya comédie, tomona basurprise ya makambo ebele. Donc nabinga lelo nazala moko te, la soldate, nazala mpe na invité na nga mpo ye papanza teke aza mpe star ayebani mpe. Donc aza moto apambapamba te, yango na invité na plateau na nga. Donc bonsoir, Miss Girl Shimba Georges. Et porta. Yeah. Bonsoir, bonsoir à tout le monde, bonsoir à bato nyonso balingaka nga. À tout seigneur, tout honneur. Premièrement, j'aimerais aussi profiter de cette occasion pour signaler à tous les enfants de Dieu. Déjà, l'analyse à l'élo, Pasteur Bess Kibakila, le 23, biso toza wana na avenue Miaou. Na Lemba. Lemba Salon. Lemba Terminus, pardon. Pomoni bana ya Lemba balingaka mingi mwa soin na classe. Donc Nzambe atiaki maloba kati na mowumbu na ye Pasteur Bese Kibakila mpo bana Nzambe bapambolama. Tozala wana na Lemba, esalaka bien le 23 déjà à partir ya 16 heures na avenue Miaou. Tozala wana na Pasteur Bese Kibakila. Mais pasteur, tozala wana biso. Mpona koinvite nga na analyse na yo ya lelo, naza besoin nani topanza ndeti mwa teke na rapidité na mokusa ya oloba ndeti makambo makasi makasi. Sikoyo basujet tolobela nango ndeti nini? Bon, na profite na napesa na mbote na Diego Utiti or Machokado. Diego Utiti. Yeah. Il faut bakisaka dollar, papier mouchoir, ça c'est pas son billet vert, l'argent m'appelle papa. Babikomala John Bilenge ye. Donc napesi mbote esika ozwami. Voilà. Lelo nayambi en tant que star artiste, hein? Pour ceux qui ont na plateau eza te mutu moko. Non, oyambi nga etake confrère na yo. Oui. Po eza analyse. Oui, oza na kati ya masolo yango. Voilà. Na c'est bon. Et puis artiste comédien sont en plus. Donc comédien, yo oza na banini ebele kati na yo, donc obimisa. Naza maso kati na ngai. Donc maso kati na ya. Bon, lelo mpenza nayambi na plateau nango faire éclaircir non balandi nyonso ya Musique Télévision. Nazomona makambo ekomi tellement, donc mutu pasi kutu na makambo yango. Totala musique, totala makambo ya bacomédien, totala makambo ya banani, bapasteur, eleki trop. Toza obligé, toza bapanzi nsango nti Lelo so makambo ezokende bien, toloba bien, so makambo eyoke mabe, toloba mabe. Ouais, Miss Gaël, lelo na plateau na ngai na bingo. Pourquoi na bingo en tant qu'artiste? Parce que yo oimmortalisaka bato nyonso, donc yoza barace ebele. Donc ngai nayebi yo, na confirme parce que nayebi le pourquoi na bingo na plateau na nga. Namoni un star moko akufeli mwasi na ye. Dola Star. Dola Star. Akufeli mwasi, bato baloba bele asali fuite ya Mahomet à Mecque à Médine. Oyebi yango, le fuite de Mahomet à Mecque à Médine. Akimi, balobi. Dola Star akimi. Akimi, amona. Eza mpe mama na so, hein. Donc akimi, amona te. Miss Girl. Soki akima, asali na première. Sikoyo asali première so Mecque à Médine, toyebi lisolo yango. Donc asali fuite de Mahomet à Mecque à Médine mpo se sauver quoi. Danger. Donc sikoyo mpo na yo nde akimi wana eza aza coupable to akimi na ye kaka mpo asauvegarder to ase protéger na, hein, na contre danger? Parce que bato mingi balobiki asacrifie mwasi, bato mosusu bazolobaka ye boye na boye. Mais yo en tant qu'artiste, nayebi kozalaka vraiment sage. Nga na kozala na part noni ya bato te nde bato bazoloba wana. Moi, j'aime pas kozala kovivre ndeti na barumeur, tu sais, balobaki, bazongisaki bato tout. Je fais l'analyse etaki un homme sage, etaki un intellectuel, etaki un artiste. C'est ça. Parce que on dit un bon artiste, c'est un observateur de la vie, savoir les gens, comment vivre dans la société et tout et tout et tout et tout et tout. Mpo na Dola Star, soki akimi, ngai eza na ku problème na nga te, mais soki akimi, ekozala mpe solution mpo eza première soin. Premier soin. Voilà, eloko ya liboso nanu, fo nanu kolongwa nanu. Un bon maître, faut quitter. Quitter le premier Parce que soin. moto acomprendre yo aza Aza te te. pour l'instant. Mais. Surtout tosala analyse nanu etake bato oyo baza baanalyste, mpo oyo eza analyse, eza émission te. Voilà, mpo na Dola Star, la première des choses qu'il faut savoir, nga eparti na okondamner Dola Star, un, eza irresponsabilité. Pourquoi je dis ça? Un homme qui veut se marier, mais aza nano na stabilité ya vie te, c'est-à-dire aza nano na endroit fixe te. Donc une semaine. Chez là où je lui condamne. Tu comprendre? Na comprendre. Parce que omoni, naninga ere moko boye, ve nanga Claude Masamba, napesi ye mbote esika azali, ve nanga Clément Masamba. Moi, j'ai eu la chance ya kozala na bato moko baza sage, bamikolo, mpo nga nakoli na bato ya génération na nga te. Mingimingi ata bakolata na nga mwana neti motu moko boye mokolo déjà, nga to okolo na mikolo, mpo mikolo bazala mwa masese moko boye eza important. Avant savoir s'envoler, il faut d'abord savoir se tenir debout. C'est ça. Avant ya kopimbwa, faut okoka na kotelema, parce que kokanisa te soki okoki déjà kopimbwa nde esili nango. C'est ça. Ntango okoluka otelema mpo opimbwe mingi, olembi, okoki kotelema te, okokweya. Omona ata bapetits mike bayokanga lokola nde bakanga bandeke oyo baza makasi te, bakokaki kotelema te, bayoki kaka kopimbwe. Problème ya Dola Star, moi, pour moi, selon mes analyses, la première des choses eza ke akoki na kotelema te, mais asepeli apimbwe. Donc opesi raison nde asali. Te, wana esika na okondamner ye nano. Mec Amedine, opesi raison. Napesi ye raison côté na longwe na ndenge ya premier soin, mais nazokondamner côté ya irresponsabilité, dans le sens un homme avant koma na niveau ya kokóma ntina phase ya mariage, aza na ndako te, yoka. Yo nazoloba parti na okondamner yango wana. Comment est ce que okozala na ndako nano te? Aza mbongo garanti te. Ocomprendre te, kozala mbongo yango nazobenga irresponsable. Bon, ofaka azala na abongisa na opale. Oui, miske balobi akende kotika mbongo garanti, ayekuta mwasi eza. Yo ke kotika mbongo garanti, oza na hotel, uti obala. Une semaine ya mariage. Nyonso ezalaka théâtre te. Nyonso no nde bakendaka basede yango na te. Nyonso ezalaka théâtre te. Ngai. Première procédure d'abord, oza na palais, ozalaka deya ndeti stable, ozalaka deya ndeti bien. Nde George Mba. Ndo décider, ekopesa na exemple ndo décider ke te, maintenant je veux me marier. Parce que na baka wana tomonaka ke non, mobali alingaki mpona intérêt. Tosala analyse. Tata mobali alingaki mpona intérêt, oyebi ke so ozo aviser, surtout biso baartiste, so ozo aviser intérêt quelconque, ate ekomi ke orisquer kaka oteka face obala, obala. Obala, oui, c'est ça. Oyebi o te, esanga fosa ndeti likambo moko boye mpona avantage na yo. Osala nini? Osala yango. C'est ça le cas de Dola Star pour moi. Oza comprendre, pendant basuccès nyonso asali wana avec koimiter baFabregas, aza déjà ndeti kombo ata kutu chambre et salon non, nga kutu nuit de noce nakopermettre te ke ndeti ba 5 jours. Bango une semaine. Bango une semaine et puis na hôtel, babiloko ya bongo esimba so eza na Afrique du Sud. Non, miss Gana, oyoka lisusu ke nani alinga voyage na nani, fa voyage mpe na Fabregas, bakende na ye parce que alata nzoto ya Fabregas. Soki ameki kosala eloko ya bongo na temps oyo mapinaki no ye mutali emomi. Oui, c'est ça. Dola Star. Parce que conseil ni opesa. Dola Star, Dola Star, nga naza ve na yo, kolanda molai wana te. Soki oza na besoin oyoka nga, soki olongwi na mambo ya maestro na minute oyo, ezala confirmé mpena non, odendi olie petsa bato mpo osala makambo na yo, se maîtriser, yoka makambo oyo famille baoloba, olandi baculture, badiscipline na bango ya famille etu etu etu, bokundi mowei, otie na moral ndeti na se. Avo bala lisusu, faut koma nao na palais. Avo bala lisusu, il faut koma na niveau ya kobala, parce que omona Dola Star ezaka ndeti molai. Ozomona ezaka ndeti molai, mais age eza dimi, aosala neti mambo ya puberté. Omoni kobala mpe na kisasa mpe bacomédie komi loka neti mwa concurrence, fulani abali, nga mpe na kobala, ayebi kaka ekalunga koya na ye. Ya solo, marane mpe biloko ya boye yango epesa présence masolo ya Love Kanda, alobi te Dola. Mais je te dis, mais je te dis. Ayebisaki nga ke Dola aza na raison. Soki akimi, ana raison, mais soki akimi te, par rapport à ka ekomi, c'est-à-dire aza obligé, aza, naoloba ngo bien na télévision, aza obligé ya koyoka nyonso oyo bato bazoloba mpo na liwa ya mwasi na ye, avanda na se. Akunda momi na ye. Mais sikoyo, Miguel, na comprendre te. Parce que l'homme propos Dieu dispose. Dieu dispose. Na nde ozomonela liwa oyo ekozala bamorce dit eza nini? Donc azalaki na ye ase déplacer kaka boye, akemba kozwa soki nini, akozwa ndako, apesa moko garantie, directement na retourne, mwasi akufi. Eza na deux contextes yango nazoloba. Soki eza intérêt de part et d'autre, seke bambanda ya côté ya Dola Star epa momi wana daye bazali, seke bambanda côté ya momi wana daye. Obeti pembe. Non, solo. Osoli mpenza. Ozo comprendre? Oui. C'est-à-dire faut tocontrôle ndeti bien, po ezobima o te bamanzaka soki nde nini so bakotelaki ye. Bamemaki façon bando omemela ye mpe mwa bilamba bando obouge, batie na moto, bapeti mo mibale bazalaki wana. Donc nalandaki yango fene, ezalaki bongo. Yango nazoloba, eza na deux contextes: soit bambanda côté Dola Star, soit bambanda côté ya oyebi bamomi. Biso baartiste en général, bato mpo badéstabiliser biso, balukaka bamomi na biso. Donc basi na biso, ah, pecho yo boyi ngai, okelinga pecho wana ya théâtre, okelinga moto wana maboke na olakisa yo. Donc ekozala na ngambo ya ye moko momi, malgré bakondana na mowei te. Ekozala mpe na ngambo ya Dola Star: ah, nga mpe no décevoir nga na olakisa yo. Ezalaka mpenza. Akotinda mpe bato mpe akotinda na nsima na ndenge azuwa boke kosala momi wana faux mpo ye alinga alakisa nga. Donc nga na condamné kaka mpona sens ya irresponsabilité. Faki abanda nano makambo akozwa ndako, mpo makambo ya kokoteli na ndako na ye moko ndenge ezala différent par rapport ke bakoteli na hotel une semaine mobimba. Epoza na Kisasa, eza ta Afrique du Sud te ni Dubai. Wana profite napesa vraiment mbote na ngai na Michael Latof, famille Mbui nyonso, napesi bino mbote esika bozwami. DJ Billy le Solobre, DJ Balola na Kennedy kwa na Lufu, napesi Masela Prêtre mbote esika bazwami. Toza lisusu na problème oyo ekweli biso oyo asusu kaka na bacomédien Delta Force. Oyebi kakufaki, non? Ah, président Delta Force. Mais ce que namoni awa na Lwanda, eloko mo esalama te, nini nini, réunion ni contribution, donc makambo pene eza ya olala. Miss Geli, olobani mpo nga nayebi yo champion, hein. Na ndenge analyse nde tokende biso, tokende biso na suka. Ah, si. Mais j'aimerais peut-être na profiter kaka na clocher molo moko boye. Soki omoni organisation ya artiste lokola neti Delta Force, président aya mpe na bana awa, mais ya na makelele te mpo napimelaki bato nga là, c'est un. Et puis de deux, eza parce que kitalatala ya mboka, esika information elekaka, bato nyonso baza capté, bato wana moye baleka. Eza te. Yango moni matanga ya Delta Force, ya président Delta Force, moye ezwa na écho. Eza te. Eza te. Donc c'est juste ça. Donc yango wana des kaka. Comédiens bakosala ata 1000 émissions. Mais so bayaki na omona kitalatala matanga te. eza organisé te, bato bayebi na bango te. Ah, na Miss Get Télévision. Ah, so ezalaki awa biso nde omonake un temps. Oh, analyse na biso déjà komi na suka. Balobi TV eza ntango. Donc tokomi na suka. Donc mot de la fin mpona yo, profite kopesa badédicace no na bato oyo oyebi en sika. Patuke Malimere Alemba, président Girbo, congolaise nos, maman Hortense Mogrosa Manette, ta manette ya kitoko boye. Ngam na wala tona. Maman Hortense, bambote Maman ebele Hortense Mogrosa Manette, ya Robi Visor Aigle. Aigle. Eh, ya Robi Visor Aigle, mbote komela Jordan Bata kilo ya mboka J Base. Mon ami Yannick Misoko, na pesi mbote depuis quelque part. Président directeur Diego Lukosh et surtout na moto babengi ingénieur Innocent Mafuta moto pamba pe nabakisa moto asuka Diego Utiti mbongo akisi. Utiti toyaka mingi te, ka nde ezalaka wana. Profite opesa mbote na nga na Gali Garver toujours. Balobi le 31 tozala ebele na Tata Rafael, to apena mobondo ebele ebele. Mbote, tokomi na suka.